Nangai ezali parce que eza ngai soko kati matungulu omona ngo etelemi likolo yango ndo yango bomoni na kati matungulu likolo te nazo na niki yango pour que ngai na biso eza kitoko tango zo liango bana kolia matungulu te pakata te coucou ngai na biso bomoni ebeli donc to sali aubergine na biso to kalinga nde na yebisaki bino Enfin, la sauce peka ya aubergine, ma oko sala ngobongo et puis olia mon ambisi, oko lia mon nyama, oko sa misana soso. Donc on la sabine prochaine fois. Dans ce cas, on va aller là en moyo, tu sali ngai na biso menga se beli kitoko. Donc au kalinga on sala ya au kalinga. Dans ce cas, on lia on ambisi, ngai oyo lié, ce ko lia on nyama au kalinga lié. Kolingolia na cuisse nyoso to lingolia na ngo kolia na yango na kwanga na makemba na fufu na loso kaka ndenge moko sepeli. Donc na pesi bino merci de banda kinga lelo to komika na prochaine vidéo bo s'abonner belé bo aimer bo partager vidéo na biso.